tondi nzambe pe tokumisi ye na bolingo na ye na boboto na ye mpona kopesa biso lisusu mokolo ya lelo na pokwa oyo po tokutana lisusu comme l'habitude de lundi, chaque lundi tokutanaka na émission ya Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt po nzambe yatiaki na motema na ngai Jésus revient bientôt mpona tosakola sango malamu parce que alingi aya aza lisusu na mosika te makambo nyonso alobaki ekosalema tozomona yango ezosalema yango wana totondi ye mingi na bolingo na ye parce toyebi ke ya kotika biso te mpe ya kobosana biso te totondi ye mingi tondimela ye toyokela ye na maloba na ye nyonso oyo apesaki biso oyo azopesa biso oyo azotalisa biso na nzela ya basali na ye tondimela ye azoya aza lisusu mosika te tolengela mpe bandeko na biso na kombo na Yesu natondi nzambe mpona bino ozozwa ata na bino sikoyo mpona kolanda mateya oyo atie na motema na ngai na kombo na Yesu. Seigneur natondi yo nakumisi yo napamboli yo nanietoli yo merci na bolingo na yo na boboto na yo salisa ete mateya oyo papa ekoka kolobela moto eloko moko oyo ekoki kopesa tia ezala na ye na makanisi na ye na kombo na Yesu natondi yo. Merci Seigneur. Eza maloba na ngai te eza maloba na yo na kombo na Yesu natondi yo. Amen. Ngai nazali mama prophétesse Ida na kamami na lingomba ya marché de l'amour toza epai ya papa bishop Neb Power awa na wa farm store na Saint James Street toza musika te na Tesco oyo ezali wana pembeni adresse na biso ezali numéro na biso ezali 59 Saint James Street tozali wana yo mutozangi esika ya kokumisa nzambe yaka tosangana ensemble tokumisa nzambe nzambe alingaka bana na ye bakumisa ye kokumisa ye na ndako te yaka na lingomba komisa tokumisa ye biso nyonso ensemble na kombo na Yesu totondi bino. Nzambe aza malamu aza moboto alingi biso mingi na kombo na Yesu tolanda ye toyokela ye tondimela ye tokomona loboko na Nzambe soki tokangami na ye tokomona loboko ya Seigneur Jésus tokomona ye ngai naza awa abikisaki ngai mpe akangoli adelivre ngai donc naza témoignage monene oyo ozomona awa yango wana akoki mpe kobikisa yo yo moto ozolanda ye ozoluka ye akoki kobikisa yo akoki mpe kodelivre yo yaka tosangana ensemble okomona loboko ya Nzambe na kombo na Yesu landa Yesu yokela Yesu ndimela ye okomona loboko na ye akotika yo te na kombo na Yesu totondi ye mingi na kombo na Yesu tozo kende na émission na kolanda mateya na biso teme na biso ezali Jésus pardon ezali espère en l'éternel. Espère en l'éternel na tangi yango na lingala balobi na biso talela Yahweh. Talela Yahweh elingi koloba espère en l'éternel. Espère ezali otalela. Totalela ya nani éternel azali Yahweh, azali Jova, azali Seigneur, azali alpha et omega, azali nyonso bakomo nyonso oyo totangaka na Bible, azali nyonso ye moko Nzambe tata Nzambe mwana azali ye moko yango wana il faut to espérer epa na ye verbe espérer euti na verbe espérer donc yango wana to talela ye soki totaleli ye tokozanga bolamu na ye te soki totaleli ye tokobunga nzela te soki totaleli ye tokokosama te parce que soki ye akotala biso to bakosa biso te akotala biso te tobunga nzela akotala biso te tokende epai mosusu
ye moko akokengela biso akozala na biso akotika biso te yango wana totalela ye tondimela ye tolanda ye na kombo na Yesu sikoyo ntango totangi totalela ye Yawe po yende mutu asimbaka biso yende mutu asalisaka biso yende mutu apesaka biso nyonso toza na besoin mutu mosusu aza te totalela ye soki totaleli ye tokozanga te kozwa oyo tokoki kozwa tokozala desu te mbala boni totaleli bato me tozwi eloko oyo tolingi te tozozala kaka desu ta mosusu ozoregrete pourkui nayebisaki moto pourkui nakangamaki na moto wana me soki totaleli ye Seigneur Jésus okozanga te bolamu na ye talela ye akosalisa yo akobikisa yo ndenge abikisaki ngai akokangola yo ndenge akangoli ngai na kombo na Yesu totondi Nzambe na bolingo na ye na boboto na ye soki totali na Jean 15 verset 5 balobi na biso je suis les cèpes vous êtes les serments vous êtes les serments c'est lui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits car sans moi vous ne pouvez rien faire. Donc ye azali likonzi na biso ye azali likonzi biso toza ba étape soki toza ya kokangama na ye tokozala desu te tokobota bafruit ebele bafruit yango oyo toliaka te oyo tosombaka te bafruit fruit de l'esprit yango tokozala nango ebele ezali nini bafruit de l'esprit ezali l'amour ezali fruit de l'esprit ezali l'amour la joie la paix la patience la bonté la bénignité la fidélité la douceur la tempérance donc la tempérance tokozala nango ebele bafruit wana soki toza nango toyebi kotambola ke na kote ya bolingo nazalela ndenge oyo na kote ya molimo nazalela ndenge oyo na kote ya esengo na ntango ya joie nazalela ndenge oyo na kote ya paix nazalela ndenge oyo wana tokoyeba kotambola na nzela na ye parce que tozolanda mibeko na ye parce que tozolanda bafruit oyo ye aseli apesi toza na bafruit oyo ye apesi biso yango wana tokokobunga nzela te soki toza na ye akobongisa biso ata ndenge nini molimo santo akotika biso te akolakisa biso ndenge nini ya kozalela na kombo na Yesu soki tolandi ye tokozala desu te tolanda ye tolanda Seigneur Jésus tolanda ye tokozwa lobiko mpe ya libela ya ndambo te me ya libela yango wana na biso na Psaume 27 verset 14 natangi na kombo na Yesu l'esprit espère en l'Éternel fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse espère en l'Éternel. Donc ndenge moko tozoloba wana espère en l'Éternel espère ezali kotalela ye totalela ye na oyo ya kosala ozoko espérer que okozwa eloko moko mikolo ekoya ozoko espérer que soki naza na Jésus Christ nakozwa lobiko ozoko espérer que soki naza na Jésus Christ akosalisa ngai donc totalela ye to changer ba idée na biso te to changer te que attendre nini na umeli boye mais to espérer kaka na ye tokozwa biloko oyo toza nango besoin akotika biso te yango wana balobi talela Yawe zala na molende
tango tolobi fortifie-toi zala na molende ya koluka elongi na ye na kosambela na kosalela ye na nzela ya ndako ya Nzambe ou bien na libanda ya kosalela ye zala na molende kolemba wana ezali kopesa biso kozongisa biso sima ekopesa biso pe eloko te soki tolembi tokozala wana kolela tout le temps po eloko nyonso mpona kozwa yango il faut kaka ozala na patience ya koumela ya kotalala ya kozelela yango soki patience eza te eza mpasi mingi mpona okoka kozwa eloko yo olingi parce que biloko ya mbangu mpe yango mpe ezalaka le mosusu eza malamu le mosusu eza mpe malamu te yango wana totalela ye na kombo na Yesu ti lere ya kosalisa biso na ndenge ya lingi soki totali lisusu fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Donc motema na lendisa motema na yo nde okomona ke na koki kozala na eloko oyo nga nazoluka epai ya Yesu Kristo soki ozokolendisa motema na yo ozoko sala makasi nyonso po te okoka kozala na kimia okomona loboko ya Nzambe etalela epai na Yawe fotalela epai na Yawe nyonso oyo natalaki yango na livre ya Lingala na Bible ya Lingala nde ezopesa biso langue wana maloba wana yango wana totalela epai na ye nde ya kosalisa biso ye nde ya kopesa biso oyo tozoluka atikaka bana na ye te oyo batiaka ye motema atikaka bango te ayokisaka bango soni te na kombo na Yesu ndenge nini soki tokomi na likambo soki tokomi na makambo tokomi kobanga liboso totiaka liboso kobanga tobangi toleli tolobi après toye kokanisa ke no tika na sambela na pesa ngo na maboko ya Nzambe ok yango de ezali pasi na biso wana parce que soki tomoni likambo tobeleli nano Nzambe asalisa biso na likambo oyo kolela wana eyaka nsima ntango mosusu na ntango ozozelela na ntango ozoloba ete na bandi koluka yango banda kala na bandi kozela yango banda kala mais ezoya kaka te okomi kolukaluka moyen ya koluka bamoyen nyonso mpona okoka kozwa oyo yo ozoluka mais soki otie motema na yo na epai ya Yesu akopesa yo yango apesaki ngai akopesa pe yo nazolobelo likambo na moni eza likambo na yoki te akopesa pe yo parce que aza Nzambe abosanaka bana na ye te atikaka biso pe te puisque bato boni bakomi bazeli bawumeli na kozela yango bazeli bamoni yango te bango wana bakomi koluka bato mosusu mpona basalisa bango sikoyo soko okei oluka bato mosusu okomi koloba makambo na yo na libanda mutu nyonso akoyeba ngo mutu nyonso ayebi ke akomi boye parce que azo na besoin ya eloko boye parce que azozela eloko boye parce que awumeli mingi kozela eloko boye okomona conseil ekomi ebele bato bakomi koconseille makambo ya ebele ya ndenge na ndenge oyo yo moko okoki susu kotia na motema te mosusu ozoko ekomi opesa yo confusion oyebi susu te nasala nini nyonso tu wana esalisaka biso te parce que wana okomi na bareponse ebele na mutu na yo oke nyonso tu wana Nzambe azotala biso kaka na ntango tosalaka makambo ndenge wana azotala biso mpe toyebi bien ke soki tozeli towumeli na kozela wana tokozwa yango kaka me nyonso tu wana ebungaka biso mpona pasi eleki nayebi pasi wana ke ya kobanga nayebi pasi wana ya kolela yango wana nazo partage na bino yango ezali mabe mingi ebungisaka bato nzela ememaka bato mosika
mais nyonso tout tosala kaka makasi po te tokoka koréussir na koumela mpe na koluka elongi ya Nzambe akotika biso te akobosana biso te balobi na biso fortifie-toi zala na molende mpona kozelila zala na molende mpona kotalela zala na molende mpona kolukela mpona kotalela Nzambe soki oza na molende te okotika vie ya prière okotika vie ya église okotika vie ya makambo ya kosalela Nzambe or que neti vie ya prière tokoki kotika yango te wana toluki makambo mosusu vie ya kosalela Nzambe tokoki mpe kotika yango te ya wana toluki kaka makambo mosusu wana tozokende na banzela mosusu donc continue kaka tocontinue kotalela ye tocontinue koluka elongi na ye tocontinue kosalela ye ndenge toza kosala tobakisa bamoma ya baprière soki tosalaka ba 20 minutes tobakisa yango wana nde Nzambe azomona mawa na ye kokwea likolo na biso parce que soki tokomi kotalela bato mpo bato basalisa biso wana tozolinga bato bayokela biso mawa or que mawa ya bato eza nango eleki ya Nzambe te malamu Nzambe ayokelo mawa ke mutu mpo Nzambe akopesa yo yango mutu akoloba na yo zela mwa muke ekoya zela kaka ntango ya Nzambe mutu akoloba no makambo ya alingi mpona kokonsole yo mais oyo ya Nzambe eleki makasi soki totalela ye tobungisa te totalela ye ye nde akosalisa biso toluka elongi na ye na kombo na Yesu oyo ntango ya kotia molende na moma oyo tomoni ke makambo nyonso ezowumela parce que amoni na ye bien ke bareponse yango elingi koya mais azobanga kaka azolela kaka moyen ya kovanda nie eza te donc totia molende soki toti molende tokomona loboko ya Nzambe akotika biso te mpo aza Nzambe na Ephésiens 6 balobi na biso c'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu. Pardonnez ngai mateya oyo to partager yango en deux parties. Première partie ezali totia molende to luka elongi ya Nzambe espère en l'Éternel ya mibale toza na l'amour de Dieu donc yango wana toza nanu na première partie Nzambe asalisa biso na kombo na Yesu na Ephésiens 6 verset 13 balobi c'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister après avoir tout surmonté. Tozwa minduki ya Nzambe ezali minduki oyo tomonaka babomelaka bato na nzela te ezali minduki oyo batekaka te ezali minduki oyo bato basanganaka nango te bana mike bazalaka na bajoue ya kosakana mais ezali minduki ya maloba Nzambe ezali la vérité, la paix, bouclier de la foi, l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu, toutes sortes de prières et de supplications et prier pour tous les saints. Tozwa minduki ya Nzambe pona kosambela tout le temps kozala tout le temps na présence ya Nzambe na tango tozozelela tango tozomona ke problème ezali tango tozomona ke moyen ya kosala mosusu eza te totia molende na kosambela na koluka ezoka ya Nzambe na kosalela ye totia molende lokolo ozomona pasi te na nzoto lokolo ozomona pasi te na motema lokolo ozokanisa mingi te totia molende Nzambe afongola nzela ata un jour akofongola nzela akobosana yo te akofongola nzela kolendisa motema na biso tolendisa motema na biso mpona nyonso oyo tozolekisa
il faut tolendisa motema na biso parce que soki tolendisi motema te tokoki kosupporte yango te mpo yango nde ezali fruit na biso yango pardon yango nde ezali makasi na biso tokoki kosupporte yango na pasi ya motema te. Alors mais soki tozotia maloba nzambe na motema wana tokomona kimia ekozala na kati na motema. Soki tokanisi ke tozokoka te luka nzela luka église kende na église vanda na église kende na yo kobima kende na yo kobima okoyokaka maloba lere nyonso okomona différence ezali okomona ke kimia ezali. Soki ovandi na ndako nde lere wana monguna mpe ayaka atie yo lisusu bakanisi mosusu na motema akomi kobamba yo baide ya ndenge na ndenge oyo yo moni ke okoki koganga bana mpe babangi bana mpe bakobanga ndenge yo ozobanga. Malamu koluka moyen ya tozala na nzela ya nzambe toluka elongi na ye ye nde akosalisa biso mutu mosusu te parce que na Matthieu 7 verset 8 balobi quiconque demande reçoit. Soki tosengi tokozwa soki tosengi tokozwa mpo soki tosengi te tokokozwa te mpo liloba mpe elobi tozwaka te mpo tosengaka mabe. Soki tozosenga mabe tokoki kozwa yango te bien ke toyebi kosambela te molimo santu ye asambelaka mpo na biso mais soki aetesedaka mpo na biso ezali pasi mingi mpona kotika ndenge wana ezali pasi mingi parce que obandaki malamu na nkolo Yesu monguna alingaka mwana ya nzambe oyo azokoka kotanga Bible mokolo nyonso te oyo azolinga kotanga Bible mokolo nyonso te alingaka te soki amoni yo ozotanga Bible aye koderange yo aye kobamba baproblème na nzoto aye kobamba makambo na nzoto mais yo na lere wana tozala na connaissance ke no oyo ezali monguna ezali nzambe te ezali likambo oyo monguna alingi asalanga likambo oyo parce que na nyonso ya mabe tomona monguna aza nsima na biso bien que makambo mosusu azalaka te bien que makambo mosusu le mosusu eza biso moko mutu tozokomipesa baproblème mais au moins tozomona ke tokozwa solution na oyo tozosala tokozwa solution na kombo na Yesu tozala na habitude ya kogarder silence devant l'Éternel et to espérer en lui pardon, gardez les dans Psaume 37 verset 7 balobi na biso gardez le silence devant l'Éternel et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies. To garder silence dans liboso ya nzambe parce que tant tozo garder silence dans liboso na nzambe ndele wana tokozwa ba réponse oyo tokoki ko bomba pe tokoki ko yeba ko salela eloko nini foto sala mais soki to bandi ko panza ndenge wana to bandi ko panzana ke nakendawa naloba nanu makambo nanga peut-être bango balokola basambelaka bakopesa ngai solution ou bien makambo nanga soki nalobi awa nakozwa réponse ya malamu. Non, soki aza pasteur na yo eza malamu oleki kuna okei na église oyebisi pasteur na yo wana pe eza malamu mais soki okomi na bakamarade kopanza awa kopanza kuna eza malamu te parce que wana bazokoampruye yo bazokoyeba lisusu te question réponse nini oyo eza bien okomi kozwa baréponse ebele tosalaka makasi to garder silence na makambo oyo toza nango soki toyoki tobondeli nzambe topesi nyonso na maboko na ye réponse ezoyaka te wana tokokende toke toyebisi na pasteur akokosambelela biso pasteur akokolobela biso nini osala ndenge nini ozalela liboso ya nzambe pourtant ba problème ndenge wana ba idées ekendaka
makanisi oyo yo eloko yo oyebi kosala mais omonaka ke okoki so kosala yango te oyebi so kosala yango te mpona nini makanisi esi ebungi makanisi ekomi mosika oyebi oza na nzela lisusu te mpona kosala yango yango wana tokanisa nzambe mingi toluka elongi na ye na kombo na Yesu akotika biso te akobosanaka te mpo tomonaka makambo ezalaka mingi ntango mosusu okomi kotambola na baninga olingi sutu baninga baloba te olingi kaka yo moko oloba mpo ose dégage na makambo oyo eza na motema na yo yo moko kaka oloba mais wana nyonso tu wana tosalaka mpo tobebisa kaka barelation na biso na Nzambe parce que na soki oyoki makambo ebele secret eza lisusu te yo na Nzambe wapi foi na yo ekozala ndenge nini parce que ozozela kaka bato baloba ozozela kaka bato mpo oloba mpo bayoka yo mpo bayebake yo oza na mpasi bayokelo mawa sikoyo kotia susu foi epai ya Nzambe te olingi koregrete tout le temps olingi kokanisa tout le temps makasi nyonso ezosilela yo likolo ya kolobaloba malamu na yo mabe na yo epai ya bato no tozosala mabe tozoluka elongi ya Nzambe te ndenge wana Nzambe azalaka alingi biso yango wana apesaki biso mwana na ye mpo te tokoka akoka kosalisa biso donc toza na avocat monene na likolo oyo akoki kosalisa biso Seigneur Jésus ye akoki kosalisa biso tolanda ye toyokela ye topesa vi na biso epa na ye akosalisa biso na kombo na Yesu totala oyo ya azosala mpo na biso ntango mosusu okolota ngo na bandoto ntango mosusu okoyoka pepe okoyeba ndenge nini okoyeba kaka ke oyo ezali ifo azalaka Nzambe moto azoloba na ngai mpo koyeba mongongo ya Nzambe epesaka biso nyonso embruyement omoni ke okoki oyeba su te oyo mongongo na yoki eza ya nani mais soki ovandi na kimia nyonso soki ozotanga Bible soki ozoko landa kosambela na yo ozolanda mibeko na ye mokolo moko akolobela yo akoyebisa yo kaka ke likambo oyo ezali boye esala boye ubie akoki koloba na yo na nzela ya paster na yo likambo oyo asala boye Nzambe atikaka biso te akosaka pe te awanganaka te makambo ye alobi akosala yango na kombo na Yesu parce que wana nde esalaka ozomona moninga azoganye vi na ye tout le temps azosepelana oyo ye azozwa okomi komona okomi oyoka zuwa ekomi koyela yo mpona nini mpona moninga azoganye vi na ye mpe aza calme aza na esengo yo ozozela tout le temps mais ezoyaka te okomi kokanisa tout le temps ozokomituna ndenge nini ye azoreusir place wana tokangaka motema parce que toyebi ke wana ezalaki tour na ye ya biso tour mpe ezoya na ntango na ye Nzambe akosalisa biso mpo asalisi moto wana oyo ezolula yo mpe akosalisa yo kaka zala na ekenge na Nzambe akosalisa yo akotika yo te na kombo na Yesu Nzambe aza malamu Nzambe aza bolingo akotika biso te ata ndenge nini tozosala na kombo na Yesu na Psaume 25 verset 3 balobi na biso tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus ceux-là seront confondus ceux qui seront confondus qui sont infidèles sans cause. Bato nyonso oyo bazoko espere na Nzambe oyo bazotalela Nzambe bakozala na soni te mpo nini mpo ozotalela Nzambe ozotalela Nzambe ozoluka elongi na ye ozoluka elongi na ye okozala na soni te Nzambe alingaka bato balukaka elongi na ye
nzambe alingaka bato batalela ye soki ozoluka elongi na ye okoyoka soni te soki ozotalela ye okoyoka soni te ata ndenge nini opesi makambo nyonso epa na ye ye moko akosalisa yo ye moko akopesa yo nyonso oyo ozoluka akotika yo te na kombo na Yesu akotika yo te na kombo na Yesu parce nkolo Yesu ayokisaka bato soni te oyo bataleli ye aza mpe na azalaka na posa ya liwa ya moto ya masumu te mais aza mpe akoki mpe kotika yo te ayokisa yo soni toujours azalaka nsima na biso azalaka nsima na biso soki totie ye motema tozwa vraiment likambo na ye kombo na Yesu na motema na biso tozala na monoko na biso kombo na ye tout le temps akotika biso te na kombo na Yesu akobosa na biso te po biso to soki totaleli ye kaka okoyokisa masoni te okoyokisa masoni te ata ndenge nini wana totaleli Yesu tango alobaka na biso tango totangaka liloba na ye tango toyokaka mateya na ye na kati ya lingomba totaleli ye okomona ke ozoyoka ke nzambe azoloba na ngai me nazokanga makasi te parce que naza na baproblème na motema parce que nazokanisa akosalisa biso akotika biso te tomonaka bato mosusu soki areusir te na vie na ye akomi koloba tout le temps akomi kanda tout le temps alingi masolo tout le temps esika nyonso bato baza mpona kodiskute ye azali wana mpona nini parce que alingi alongola makambo oyo eza na motema na ye mpo areusir te mpo akoki mpe lisusu kovanda na ndako na ye te alingi kaka place oyo bazodiskute makambo mpo te alongola bapasi oyo eza na motema abosani ke toza na Yesu Kristo oyo akoki kosalisa biso oyo akoki kopesa biso kimia oyo akoki kopesa biso solution na makambo nyonso tozosala tozala molende na motema na biso tolendisa mitema na biso motema na biso ekoki koyoka pasi te soki toza na nzambe moto alobaki na biso boya na mikumba na bino nyonso awa na epa na ngai nyonso tu toza na ye yango topesa epa na ye comme ça biso totikala libre okosentir kaka na motema na yo keno nasi napesi yango epa ya nzambe na kozwa solution akotika yo te sikoyo soki tosali makasi tobongisa vie na biso Jésus Christ alingi aya tosala makasi parce que alingi aya akoya kokuta biso na basusi na motema na baproblème na motema na bakanda na motema mpona nini tozozwa te oyo tozolinga akoya kokuta biso tovandi na bandako tolingi susu église te parce que pasi eleki église ezozela bato nyonso oyo bayoka pasi na mitema oyo bazala desi na baeglise mosusu ata oyo yo ozalaki ezalaki bien te esepelisaki yo te me mosusu ezali ya bien ezali place eloko mabe ezalaka eloko ya bien mpe ezangaka te donc il faut koya na koluka elongi ya nzambe akotika yo te zala na makasi zala kaka na makasi tia molende telemaka dimanche nyonso telemaka luka elongi ya nzambe luka ndako ya nzambe akosalisa yo parce que soki oyoki liloba ntango okende okomi koyoka kimia okomi kozala na posa ya kotanga bible okomona peke oza na solution na motema na yo landa nzela ya nzambe po soki nzambe te tokoki kosala eloko moko te alobaki na biso soki ye te Seigneur Jésus tokoki kosala eloko moko te soki totaleli ye totaleli ye nde tokozwa solution mais soki totaleli ye te tokozwa eloko te motu mosusu mpe akopesa biso yango aza te bato baza mingi bazolela bato toza mingi tozolela mais tozotalela Yesu biso bamosusu tozotalela Yesu
tovandi na kati ya église tolingi kokende kotambola te kokende bisika epai te parce que na kimia nyonso nde lere wana tokozwa solution na kimia nyonso nde lere wana tokomona ke nzela oyo na kotalela Yesu yango oyo. Mais soki oza embrouillé tout le temps ozokende bipai na bipai d'abord okozwa pe moyen ya kosalisa bana no na ndako te parce que yo moko oza na calme te po moto apesaka oyo aza nango. Soki oza na calmité te okosalisa bana no ndenge nini wana bana bakomi ka libanda bakomi oluka basolution na libanda ata baza na problème moyen balakisa yo papa ou yo mama ezali te po bazoluka solution. Donc bakokende na baninga bakoki kokosa bango baninga bakoki komema bango epai mosusu. Donc tozala makasi na likambo ya koumela na makolo ya Nzambe. Tozala makasi parce que soki toumeli wana te tozana esika ya kokende te tokoma kaka camarade oyo na vandeli ye na bandi koloba na ye makambo na ngai nakomi koluka bakamarade partout eza malamu te parce que na proverbe 18 balobi na biso 24 balobi na biso celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur mais il est tel ami plus attaché qu'un frère. Soki tozana ba camarade ebele tozana bango pona ba malheur pona ba problème ebele pona ba kambo ebele ya yaka tozana bango ensemble na makambo nyonso tozana yango ensemble eza malamu kozala na baninga parce que yango wana Nzambe alobi na biso tolingana ndenge ya lingi biso alobi na biso ndenge wana mais pona ba problème na biso ezali malamu kobombela ngo Nzambe ye muto apesa biso solution tokokumisa moninga te ke moninga yeyo talelanga problème oyo Nzambe talelanga problème yo muto sambelaka nyonso tu tozopesa ngo na moninga or que moninga azana ya ye problème akoki pe kosambelela yo mais azana ya ye problème yo pe ozana ya yo soki akendaka église olandi nzela ndenge ye azokenda mais soki kaka mpona kovandela ye mpona kopesaka makambo na ye ezali malamu te tokoki mpe koboya bakamarade te tokoki mpe kokima bakamarade te Nzambe alingi biso tolingana na kombo na Yesu alingi biso tolingana soki omoni ke oza na mpe na problème na moninga parce que olobeli ye makambo na yo trop akomi kolobaloba ngo libanda akomi kotungisa kolobaloba ngo na bato ekomi kotungisa yo limbisa ye kaka continue ki camarade na yo po soki olimbisi te nyonso wana mpe eza mabe parce que Nzambe aza bolingo biso mpe ifo tozala bolingo na kombo na Yesu tozala bolingo soki toza na bolingo te tokoki kozala bien te na baninga na biso mpe na miso ya Nzambe toza na bolingo te toza na bosembo te yango wana toluka kaka nzela ya Nzambe tosalela Nzambe nde akosalisa biso na kombo na Yesu tokangama na ye parce que soki totali na 1 Corinthiens 13 verset 3 et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert de rien. Donc, ce qui attend dans un vocabulaire biloko na ngai pona pe biloko na ngai ou bien ba bien nyonso naza nango nazokabola pona ba pauvre pona ba orphelin pona bato ebele bato baza na mpasi epai ya babola mais soki naza na bolingo te nyonso tu wana ezosala ntina te na miso ya Nzambe yango wana tokoki koboya kolingana te parce que soki tolingani ezosepelisa Nzambe soki tolingani yango nde atikelaki biso ke tolingana mais ezali espasi ezali
po to soki to moni ke oyo alingi ngai ngana ke vandela ye nalobelaka ye makambo na ngai yango wana ekopesa bino ba problème na kati moninga akoki kobanda kokima yo parce que yo soko ye kaka ba problème moye bosolola malamu makambo mosusu ezali te tolanda nzambe parce que nzambe nde atiaki bolingo ye moko aza bolingo atiaki biso atikelaki biso bolingo tolingana ndenge ye alingi biso tolanda mibeko na ye toluka elongi na nzambe nzambe akotika biso te mpo na bolingo na ye makambo eza ebele ya kosala na bolingo na ye biloko eza ebele ya kosala toluka moyen nyonso tozala na bafruit wana oyo ya bolingo na ye tozala na yango tokomona ke changement ekozala na vie na biso changement ekozala na vie na biso parce que nzambe akosaka te abombaka te mpo balobi na 1 Corinthiens 13 verset 16 balobi il excuse tout, il croit tout, il espère tout, il supporte tout. Dans Katia Boligo, ozoko excuse makambo nyonso tokoloba ozoko excuse ozoko croire na nyonso ozoko espérer na nyonso ozoko supporter nyonso makambo eza ebele oyo ekoki kosalisa biso soki toyebi ndenge ya kozala na baninga te ezokosalisa biso tokoki koespere na nzambe tokoki kondimela nzambe tokoki kosupporte nyonso moninga ata asali yo mabe oyo okei oyebisi ye makambo na yo ye abandi kosala yango na ndenge mosusu abandi kolobela yango bato abandi kopanza yo sango oyebi kosupporte koloba na ye pardon tika ya makambo wana nayebisaki yo nayebisaki moninga te oyebi kopardone ye nyonso tu wana nzambe akotalela yo akolakisa yo nzela na ye na kombo na Yesu toza na makambo mingi ya kosala mpona kozala na nzela ya nzambe me nyonso tu wana tokolanda yango na liloba ya nzambe na liloba ya nzambe mpe na ndako ya nzambe tokolanda yango parce que tokoki kotanga bible na ndako me soki oza na baconfusion makambo ebele eza na motema makanisi eza ebele na motema okoka susu kolanda yango bien te me soki oza na eglize ozoyoka mateya nyonso tu wana ekopesa yo kimia ekosalisa yo okomona ke eloko moko na kati na yo oyo ezopesa yo kimia tolanda nzela ya nzambe na kombo na Yesu nyonso totalela ye totalela nyonso akosala yo osipote nyonso soki tosali boye te nde toza na elikia tozokontrole vi na biso soki tosali boye nde toza na elikia ke tozokontrole vi na biso soki tozotalela tozokoeskize tozokocroire tozokoespere tozokosupporte tokomona ke tozotalela vi na biso tozosurveille vi na biso parce que mutu te akoya kosurveille vi na yo ezali yo moko ndenge ozozalela journée mobimba ndenge otamboleli okoki kovanda wana otali vi na yo ndenge nini osalaki mpona journée ya lelo nzambe akoki kolakisa yo nzela boye vandela boye nzela boye vandela boye mais soki yo ozokotalela vi na yo te ozokomema ngo de gauche à droite ozokotambola na ndenge oke liboso ozongisima nzambe akotika yo akotalela yo na ndenge wana parce que ozokokipe ye te mais yo nde nzambe aza na besoin na biso aza na besoin na biso te aza na besoin na biso mais biso nde surtout toza na besoin ya nzambe mingi
biso nde surtout toluka elongi ya nzambe mingi, biso nde surtout toyebaka nzambe aza vivant, Seigneur Jésus aza vivant, azali na bomoi, azali abikisi ngai, nazoloba na bino abikisi ngai pe alakisi ngai nzela, akosalisa yo ndenge asalisi ngai, akobikisa yo ndenge abikisi ngai, akodelivre yo ndenge adelivre ngai. Ezala na elika epai ya nzambe, nzambe akotika yo te, akobosana yo te, ezala na nzambe na kombo na Yesu. Vraiment tolemba te po soki tolembi yango nde eza mabe, yango wana ifoto tolingana me tozwa kikamarade wana comme via liboso te, tozwa kikamarade wana comme via liboso te, parce que yango te mutu salisa biso. Tolinga baninga pe balinga biso, mais tozwaki amitié wana comme via liboso te, ke soki likambo ezali olie totalela na nzambe, olie topesana na nzambe, totelemi kambala moko toke ko kutana tala likambo naza nango yango, o lelo na loti boy, o lobi na loti boy. Peut-être nzambe asalisi yo azolobela yo na ndoto nini osala na kati ya problème oza nango, mais ozobimisa yango deja. Donc nyonso tu wana eza malamu te, parce que na kati ya ndoto wana ye akoki kolobela yo nini osala na kati ya ndoto wana, akoki kosalisa yo na kati ya ndoto wana, mais ntango ozopanza yango deja moninga mpe akoki kopresede po apesa yo baide na ye na kati ya ndoto wana. Likambo ya bandoto surtout ezali pasi mingi, soki oyebi kolandela yango te okopanza vi na yo, okozwa mpe bareponse ya ndenge na ndenge. Eza malamu soki tozwi bandoto wana tokei kaka na Saint Esprit, lobela ngai ndoto na loti nazo comprendre yango te, ou bien nazo comprendre yango, akotalisa yo lisusu nini alingi koloba kuna. Nyonso topesaka na maboko na ye, mutu moko te akosalisa biso soki ye asalisi biso te, mutu mosusu aza te, azali nzambe mutu akosalisa biso. Vi na biso eza na maboko na ye, yango wana ayelaki na mokili oyo mpona biso. Yango sikoyo soki topesi ye vi na biso te, nani akosalisa biso? Ifo totalela ye, toluka elongi na ye, topesa ye vi na biso. Nzambe ye kaka mutu akosalisa biso. Seigneur Jésus ye mutu akosalisa biso, ye nde mutu totalela, ye nde tondisa makambo na biso epa na ye. Nkumbo na biso nyonso tu oyo tozalaka nango, nyonso tu topesa ngo epa na ye, akosalisa biso, akotika biso te. Ye nde mutu nzambe na biso, abosanaka bana na ye te, bana na ye oyo balingaka ye abosanaka bango te. Na kombo na Yesu, nzambe aza malamu, nzambe akoboya biso te na kombo na Yesu. Ye nde totalelaka, ye nde andimelaka biso, atalelaka biso nini tokosala po toyebi bien ke atikela biso kombo na ye, nini tokosala na kombo na ye. Olie ya tokenda kolelalela partout, olie mutu nyonso ayebaka yo kaka mutu aza na baproblème, olie mutu aye na ndenge wana soki mpe moninga alingaki akenda ye église akomaki décider que na kovana su na ndako te, na kokendaka église, mais yo ozokendelaka ye problème na yo tout le temps, okoki mpe kokimisa ye lisusu nzela ya kokende église, parce que bayebi ke yo osambelaka tala problème ozozwa solution na yango te. Okoki okimisa ye na nzela ya église, wana eza malamu mpe te. Nyonso to wana tozosala nzambe asepela na yango te. Na kombo na Yesu, nzambe aza bolingo, biso mpe tozala bolingo, tolingana, tolanda bolingo ya nzambe eleki makasi. Bien sûr mutu te akokozala na bolingo ya nzambe, mutu te, mais biso toyokaka oyo ye alobaki na biso, tobanga ye, tolanda bolingo na oyo atikelaki biso, lolenge alingaki biso, ndenge wana biso mpe tolinga ye, tolinga baninga. Yango wana toko kolekisa ntango na biso te mpona kolelaka tout le temps, mpona kolela, parce que kolela wana ezopesa biso lisusu makambo ebele, omona mpe monguna azobakisa yo lisusu basusi mosusu na kati ya nzoto.
moyen ya changer eza sute tokomi kaka kokanisa okoki mpe kosalisa moto moko te na ndenge wana ntango mosusu oza na bamoyen mais okoki te mpona oza na basusi ezotungisa yo okoki mpe koloba te ke na oyo nayoki lelo nazelela yango peut-être na kozwa solution no ozoluka solution ya mbangu okomi koluka solution ya mbangu mpo olingi oreusir na likambo oyo ezotungisa yo eza mpasi mingi soki tobandi komema vi na biso ndenge wana soki tobandi komema bakamarade epai oyo mpona tokoka koyebisa bamboka vi na biso bien peut-être mpo toluka solution na makambo oyo tozolekisa ezali facile te eza mpasi mingi na kombo na Yesu nzambe akotika biso te soki tozotalela ye soki tozopesa vi na biso epai na ye akotika biso te tolingana ndenge alobi na biso totalanaka toboyana te mais tozwa kiamitié na biso lokola vi oyo tozopesa na nzambe te po vi na biso oyo tozopesa na nzambe eza différent na kiamitié na biso eza différent vi ya nzambe akobombela yo secret mais baninga bakobomba yango mingi te bakokipe mingi te bakokipe mingi lelo kasi olali ndenge nini lobi kasi likambo wana ezalaki ekomaki ndenge nini bakestion ekozala tout le temps ndenge wana me nzambe akopesa solution na oyo ozoluka akopesa yo solution akotika biso te na kombo na Yesu soki mpe bolingo eza te eza mabe tokoki kosala autrement te ifo kaka tozala na bolingo mais eleka mpe ndelo mabe lisusu eleki bakamarade mpe baleki ebele toyoki ke eza mabe lisusu yango wana proverbe ezoloba biso ezali mpe mabe donc toyebi ndenge ya kosala ezali kaka kotalela nzambe mpe koluka elongi na ye akoki koyebisa biso nini tokosala na kombo na Yesu tokomi na conclusion na biso na Josué oliye na kombo na Yesu amen amen ya wana tosuki wana mpona na mokolo ya lelo tosambela na kombo na Yesu na mutu nyonso oyo alembi oyo azokoespere azokoka susu kotalela nzambe te azokoka susu kowumela te na makolo ya nzambe tosambela Seigneur Père de gloire totondi yo na kombo na Yesu tobondeli yo mpona mutu nyonso oyo ayoki liloba oyo papa tobondeli yo pesa ye courage ndenge ozaki kofortifie Josué tout le temps tobondeli yo fortifie ye esika nyonso ye azali nyonso to azomona tika ete akoka kozwa kimia na liloba na yo akoka kozwa courage ya koluka ndako ya nzambe po te akoka koyokelaka liloba na yo parce que kovanda na ndako papa ekopesa ye solution te mais po soki avandi mpe na ndako courage ya kotanga Bible ezali te mais soki akei na ligomba akoyoka liloba na yo akozala na kimia yango wana tobondeli yo papa simba mutu nyonso oyo aza na problème wana akoka kozala na courage ya kotelema koluka elongi na yo na kombo na Yesu tobondeli loboko na yo likolo na ye merci na manso yo kosala na kombo na Yesu totondi yo amen amen amen